Bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre cette émission, les artères de Kinshasa. Merci parce que Boza est belé. Oyo, Bozo manifeste intérêt particulier dans les artères de Kinshasa. Bokota, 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 kakandenge tolobaka TVZ Radio T, pesa sanga na moninga. Namoni lupango na bino, namoni balabala na bino, namoni quartier na bino na 3 Exer Production TV. Les artères de Kinshasa à Mokolo Lelo et Mimi Biso na commune ya Bandalungwa na district ya Funa. Commune ya Bandalungwa kaka ndenge toyebisaki bino la fois passée eza subdivisé na 8 quartiers. 8 quartiers ya commune ya Bandalungwa yangoyo toza na quartier Adula, quartier Bisengo, quartier Kasavubu, quartier Kokolo, quartier Lingwala, quartier Lubudi, quartier Lumumba na quartier Makelele. Bokota, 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 bo s'abonner, bo partager, bo liker. Toye kolakisa bino pe quartier ya Lingwala, bana ya quartier Lingwala na commune ya Bandal Bozawa pi bokota, bokota, bokota. Kabali solo kobo mangoyo mokote partager lien. Pesa sango na moninga, na moni lupango na bino, na moni balabala na bino na 3 Exer Production TV. Quartier Lingwala na commune ya Bandalungwa eza délimité par les avenues de la Libération ex 24 novembre, avenue Kimbondo, avenue Yinga, na avenue Mbonzi. Bokota, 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 bo s'abonner, bo partager, bo liker. TVZ Radio T, Kabali Solo, totombele bino, bolandi malamu, les artères de Kinshasa, ya mokolo lelo. Awa, toza na avenue de la Libération, na Bambole. Potokota avenue ya Liboso oyo ezo kabola quartier Lubudi na quartier Lingwala. Marché ya Bambole yango wana na gauche na biso. Avenue ya Liboso ozo kabola quartier Lingwala na quartier Lubudi eza avenue Mbonzi. Avenue Mbonzi ya ngwana ndembo ko komona eza prolongement ya marché ya Bambole. Tokoti na avenue Mbonzi bana quartier Lingwala bozawa pi lelo toye na mboka na bino, bo partager lien, bo s'abonner. Bokota, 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 avenue Mbonzi, avenue Mbonzi ya ngwana. Oyo eza couleur majakoko. Couleur majakoko ezo bimati na Kimbondo. Kaka pona kolekisa bino lingwa na bino botika kala
Couloir Madjakoko Yangwana. Tozui Avenue Volcan. Avenue Volcan Nabino Botika Kala Yangwana. Bokota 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 kabali solo pesa sango na moninga na moni lupango na bino na moni balabala na bino na 3 exact production TV. Okenda libanda ya mboka kala osali 10 ans 20 ans 30 ans 50 ans oyebli susu ndenge quartier Lingwala ekomate quartier Lingwala na bino yangoyo Awa tokomi na croisement ya Avenue Volcan na Avenue Kundelungu oyo tobengaka direction Mama Colonel. Soki okeyi tout droit na direction Mama Colonel okeyi prison à Makala. Ceux qui ont été tout droit, na sans soyo, tozo kende, ok ti prison en Makala. Tozu droite, to la kisabino, aveni lemba na bino botika kala, aveni lemba yangoyo. Aveni lemba yangoyo, voye blisu sundenga aveni lemba ekomate. Topesi yo opportunité au monde lisusu lemba na bino oyo botika kala.
Beau s'abonner, beau partager, beau liker. Toujours avancer sur l'EMBA. Bandalwa bozawa puis bokota bokota bo s'abonner bo partager. Bokota bokota oyo eza croisement ya Lemba na direction à Sekouturé yango wana tokoti direction à Sekouturé tomata nango tolakisa bino avenue suivante. Tolebi lelo tokotambola kaka na quartier Lingwala na commune ya Bandalungwa. Tolebi toza na direction Sekouturé. Bana Bandal bozawa pi kabali solo partager vidéo commenter aimer s'abonner à Watozan Avenue Misanda. Vertification des écritures avec le pasteur Godin Poël. Azana raison. Commenter, partager, s'abonner. Bana Bandal Bozawapi. Bokota, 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 bokota. Na gauche na biso toza na Collège Congolo Royal yango wana. Lisume koma nango perfectionné. Makambo toboya kilobi. Bokota, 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 vous s'abonner, vous partager, vous liker. Awa, tu commune na croisement ya Misanda na avenue Yinga. Awa, tu za kote ya Yinga Suka. Bokota, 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 bokota. Direction ya Yinga yangoyo. Ceux qui ok na ngo tout droit. Okobima joye litin.
Obimi Kimbondo Oketi Oasis. La cité Oasis. Bokota, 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 bo s'abonner, bo partager, bo liker. Bana quartier Lingwala, bo se manifester dans vos commentaires. Awa, toza na direction à Yinga. Tokota balabala oyo elandi. Bokota bokota bokota. Bo s'abonner, bo partager, bo liker. Awa toza na croisement ya Yinga na Mombo, tokoti avenue Mombo. Toujours pona kolakisa bino Lingwala na bino ibotika kala. Avenue Mombo Yangoyo à Bandalungwa. Bokota bokota bokota. Kabali solo, toujours avancer sur Mombo. Avenue Mombo Yangoyo. Bana Mombo Boza Wapi. Bokota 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 bokota. Bo s'abonner, bo partager, bo liker. Tokotaki Mombo, tokoti Mwabi, tokoti Brabanta, bokota bokota bokota, tokotaki pe aveni Kiombongoy, aveni Basalampasu, aveni Kilwizi. Bana Kilwizi boza wapi lelo bokomona Kilwizi na bino botika kala. Botanga na 5 cassier école primaire EP1 EP2 Bandal 5 cassien bokomona ngo lelo. Bokota bokota bokota. Bo s'abonner, bo partager, bo liker. Wana toza na Mombo. Tozo bima nango mungulolo. Tola kisabino mungulolo na bino botika kala. Tozo na Mombo. Tobima mungulolo. Bomo na ndenge mungulolo ekoma. Kaka na quartier Lingwala na commune ya Bandalungwa. Bana Bandal boza wapi bokota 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 kabali solo pesa sango na moninga. Tiki Mombo tola kisabino pe aveni mongololo na bino botika kala. Thank you.
Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retourne à la parole. Dans la biso bato to boiko to sangambe. Dans la biso bato masumu eki. Tozongela kaka nzambe tika hypocrisie. Tika hypocrisie. Dans la biso bato to boiko to sangambe. Dans la biso bato masumu. Aveni mongolala na bandali yango na quartier Lingwala. Bokota kabali solo. Ao toza na mongolala. Obeta bal na terrain 5 cassier. Et l'autre 3 Exa Production TV a pêché occasion au monde le Sissou. Terre 5 Cassien Nayo Oyotika Kala. Bisika Oyekola Bal, Bisika Obeta Bal. Au monde Yango le Sissou. Na vidéo na biso ya mukolo alelo. Oyo tokomi na croisement mongololo na Kundelungu ne direction mama colonel Bokota Tozui Avenue Oilandi za Lac Edouard, Avenue Lac Edouard yangwana, botika ngokala, oyebi lisusu ndenge ekomate. Toujours avancé sur Lac Edouard. Bokota.
Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retourne. La Kédouar Nabino Botika Kalayangwana. Ah, tu es dans le quartier Lingwala. Au moins, il y a un binote, comme il y a un commentaire. Au moins, il y a un binote, comme il y a un commentaire. Ben Gabiso, prochainement, Tokoleka. Tu es à collection Bino, Pé, Balabala Nabino. Awa to komi na veni Bambala. Aveni Bambala yango ana na quartier Lingwala, na commune ya Bandalungwa. Aveni Bambala yangwana. Bana Bambala boza wapi? Bo se manifeste, bo commente, partage. Kabali solo, TV za radio te. Bokota. Tozana aveni Bambala ndenge boko komona yango. Aveni Bambala yango yo. Toujours avancé sur Bambala. Okenda libanda mboka kala oyebi susundenge komate. Aveni Bambala yango ana. Bokota, omoni lupango na binote, omoni quartier na binote, comme il a biso na commentaire. Prochainement, tokozonga to ya kolakisa yo pe epai na bino. Bokota. Bo s'abonner, bo partager, bo liker. Tokoti Avenue Brabanta Tola Kisabino EP1 EP2 Bandal Nabino Botika Kala. Kaka ne boko mona ngo bana 5 asier bango na bauti ko bima class. Mama mama lelo
otanga na école Saint-Cassien na bino yango na bana Saint-Cassien boza wapi toza na venir Brabant bokota bo s'abonner bo partager bo liker wana eza entrée ya Saint-Cassien yango na collège Saint-Cassien na bino yango na ndenge boko komona yango Saint-Cassien otanga na Saint-Cassien koma na commentaire panza lien kabali solo awa toza na avenue Brabant toujours avancer. Tokoti Avenue Kibula na bino botika kala yango yo. Totiki Brabanta, to continue nango, tozu Avenue Kibula. Kibula ezo memabiso vers direction Mama Colonel. Oto lebi eza Avenue Kundelungu. Bokota bana Kibula boza wapi? Bose manifeste na ba commentaire. Bose manifeste na commentaire, bo commenter, bo partager, bo liker. Bana Kibula boza wapi? Awa tokomi na croisement ya Kibula na direction ya Mama Colonel. En face na biso eza concession ya Église Lifeline école ezali temple na bango pe ezali wana. Groupe scolaire Lifeline yango na na gauche na biso toujours avancer sur l'avenue Kibula. Bokota kabali solo pesa sango na moninga TV za radio te. Bandalo boza wapi, bana bandal boza wapi, bokota. Oyo eza continuité à venir Kibula.
Ovanda na kibula lelo toye kotambola na kibula bokota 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 Bandeko Balandia 3 Exa Production TV lelo toza na Bandalungwa tolobi bandal eza na 8 quartier ba quartier ya commune ya Bandal yangoyo toza na quartier Makelele quartier Kasavubu quartier Lumumba quartier Lingwala quartier Bisengo quartier Adula quartier Lubudi na quartier Makelele. Awa tokoti avenue Konzo. Avenue Konzo yango yo na Bandal. Konzo na bino botika kala yango yo. Tozo avancer sur Konzo. Pesa sangu na moninga konzo ya ngwana. Aveni konzo ya ngwana, oyebli susu ndenge konzo ekomate. Ato na direction mama kolonel. Croisement ya konzo na direction mama kolonel ya ngwana. Aveni konzo ya ngoyo. En attendant, tous les guides ya kotambusa biso na quartier Lingwala. Les lotes ya kolakisa bino ba balabala na bino ya quartier Lingwala oyo botika kala yango yo. Awa toza na avenue Konzo ndembo ko komona yango. Soki okoti direction oyo ememi yo na veni kibula oto uta koleka bokota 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 bo sabone bo partage bo like. Tozongi lisusu aveni Lac Edouard na ngambo yo to lakisa bino pe o release na bino botika kala hotel o release eza na croisement ya Lac Edouard tokoti Lac Edouard wanda koloba hotel o release eza na croisement ya Lac Edouard na couleur majakoko bokota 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 bo s'abonner bo partager bo liker
soko banko ye Tozongela nza komba ye Retourno tous à la parole Siège ya Kovo Yingila yango wana Fondation Kovo Yingila to malanda yango wana ba politiciens bana bandal boza wapi ndembo ko komona ngote veza radio te Dene to lobby Aurélie eza na croisement ya couleur Majakoko na avenue Lac Edouard. Aurélie yango na okenda libanda ya mboka kala oyeblisu sundenge Aurélie e komate Aurélie yango na Awa tokoti avenue Mvwete to lakisabino Mvwete na bino botika kala avenue Mvwete yango yo tozakaka na quartier Lingwala avenue Mvwete yango yo tozokene nango vers l'avenue de la Libération Aujourd'hui, avenue de la Libération, protocole Tanango, avenue Mungu Mungu.
Awa tokomi na croisement ya avenue Mungu Mungu na avenue de la Libération. Bokota, vous s'abonner, vous partager, vous liker. Kabali solo. Pesa sangona moninga. Aveni Mungu Mungu yangwana. Oyo couleur majakoko kaka poto la xabino quartier lingwala na bino botika kala omoni lipango na bino te omoni aveni na bino te komela biso na commentaire prochainement tokozonga to ya pe kolaksa yo aveni na bino. Ah, tu commis un croisement ya avenue Belaki na couleur majakoko to koti Belaki. Ola mona Belaki oyebisusu denge Belaki e komate Belaki yango yo tozo avancer sur Belaki. Belaki ezo mema biso na avenue de la Libération. Oyo croisement ya Belaki na de la Libération yango wana. En face na biso eza Movenda. Aveni Movenda ya wana na Ngiringiri, me biso toza na ngambo ya quartier Lingwala na commune ya Bandalungwa. Bokota. Tokoti balabala oye landi aveni bantandu yangoyo
na ngambu oyo tokoti babalabala lokola mbonzi mvwete mungu mungu belaki na bantandu. Aveni bantando na bino yango yo botika kala boyeblisusu ndenge ekomate aveni bantando yango yo na quartier Lingwala tozongi nango lisusu vert couleur majakoko na bino botika kala yango yo kabali solo pesa sango na moninga. Tokei balabala oyo landi balabala oyo landi eza balabala basakata le retour à la parole nous est tous demandé s'il te plaît retourne à la parole awa toza na croisement ya 24 novembre na basakata basakata na bino botika kala yango yo. Basakata yango yo bokota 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 kabali solo tozana balabala basakata Tokoti aveni Kinzonzi ya ngwana aveni chef Kinzonzi ya ngwana na ba oyo batika Kinshasa kala ba oyo batika RDC kala na droite na biso ezalaki terrain vide place wana ya ministère ya santé e bateka teka ye boko komona yango. Toujours avancé sur l'avenue chef Kinzonzi.
Toki ndeko lakisha bino terrain 5 kasiye na bino. Oye botika kala. Na gauche na biso eza Église Lifeline. Na droite na biso Centre de santé de référence de Kimbondo yangwana. Sur l'avenue Kinzonzi, la commune ya Bandalungwa, quartier Lingwala. Toujours avancé sur chef Kinzonzi. Croisement direction à maman colonel na chef Kinzonzi Angoyo. Toujours continuer na chef Kinzonzi, to la Kisabino. Terrain ya Saint Cassien. Oui, Botika Kala. Chef Kinzonzi yango yo, toujours avancé nango. Toujours avancé, Bokota. Si tout jeunesse en élo, Balingé kaka ki banditisme, Peba vie à kouta tiré. Terrain ya Saint Cassien yangoana na gauche nde clôture ya collège Saint Cassien ah tozana terrain Saint Cassien terrain Saint Cassien yangoyo oye kolabal awa obunda awa babeta yo na terrain Saint Cassien commenter partager, liker. Terrain 5 assiens na bino botika kala yango ana. Hypocrisie, dans la vie.
Terrain 5 à 5 toujours yangoyo. Bokota, Bokota, Bokota. Bokota, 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 Kabali Solo, Tokoti Avenue Kiluizi Yangoyo, Bana Kiluizi Bozawapi. Kiluizi yangwana tozo kende nango vere Yinga vere aveni Yinga nenge tolobaki quartier Lingola eza délimité par aveni Yinga, aveni Kimbondo, aveni de la Libération ex 24 novembre na aveni Bozi, volcan, ainsi de suite. Bokota, Bokota, tout en avenir Kiluizi. Avenir Kiluizi, Yangoyo. Awa tokomi na croisement ya Kiluizi na aveni Yinga, Kabali Solo,
Pesa sangu na moninga Teveza radio te Lelo te yoko tambo na komina Bandalungwa na kartye Lingwala Bana kartye Lingwala boza wapi bose manifeste Bokota, bokota, bokota. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retourne-moi à la parole. Après qu'il lui dit, de côté à venir, passe à l'empasse. À venir, passe à l'empasse, n'a bino botika kalayangwana. Okenda libande amboka kala oyebi susu ndenge basalampasu ekomate basalampasu yangoyo La parole Aveni basalampasu yango ana tozo avancer na basalampasu Deo bomoni lisusu tobimi terrain a 5 asien Bana basalampasu boza wapi bo se manifester Tokei na veni suivante Tokoti aveni kiobongo yango yo na bandal.
tango kaka elevation yeye okomi ko egoje na nya pesi permission otele mela kitribalisme lobby lelo tena simana yo kongo moluba moswahili. Bana ya veni ke obongo iboza wapi bo se manifeste bokota tozo avancer sur l'avenir ke obongoi okenda libanda ya mboka kala oyebi susu ndenge avenir ke obongoi ekomate avenir ke obongoi ya ngoyo na quartier Lingwala na commune ya Bandalungwa. Tozo avancé wana eza sociate ya yinga ya ngwana toujours pour na kolakisha bino quartier Lingwala na bino botika kala oyo toza na veni yinga potokota balabala oyo elandi na gauche na biso quartier Luboudi na droite na biso quartier Lingwala ah toza na avenue Yinga. Verification des écritures avec le pasteur Godepoint.
Tokoti Aveni Tongoni. Aveni Tongoni Nabino Botika Kala Yangwana. Toujours avancer sur Tongoni, Tongoni Yangwana, Bana Tongoni Bozawapi, Aveni Tongoni na quartier Lingwala Yangoyo. Toujours avancer sur Tongoni, Bokota, Bokota. Toujours avancer sur l'avenue Tongoni. Bokota, Bokota, Bokota. Bon s'abonner, bon partager, bon liker. Bana Tongoni, Bozawapi. Toujours avancer sur l'avenue Tongoni. Bokota, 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 bo s'abonner, bo partager, bo liker. Bana quartier lingua la Bozawapi. Oyo eza église ya la frère Patrice Yangwana mon âme loue l'Éternel. Église mon âme loue l'Éternel Yangwana. Oyo tozana avenue Tonde. Amususu bayebela ngona avenue Kimbombo. Avenue Monseigneur Kimbombo Yangoyo.
Bana bandal boza wapi, bana bandal boza wapi. Awa tozo continuer sur l'avenir Monseigneur Kimbombo. Amosus ba yebeli anga veni tonde. Tozo avancer ce qui okay na ngoto droit. Au comité joyeux litin. Et biso to koma kuna te parce que tozo sale le bino quartier. Li ngwala ala mwema sanga koleka molimo santu ola pesa bango anzambo ya bongo ye ala biso batutu ikoto sanzane ala biso bokota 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 bo sabone bo partage totambola kipe na veni tonde. Aveni tonde na bino wotika kala yango yo boyebisu sundenge komate. Aveni tonde yango yo na quartier Lingola commune ya Bandalungwa yango yo tozo avancer sur tonde kabali solo pesa sangu na moninga na moni lupango na bino na moni balabala na bino na moni quartier na bino na 3 exa production TV tozo avancer sur tonde. Kakande to lobaka omoni lupango na bino te benga numéro eza affiché Tozana balabala tonde, balabala tonde. Na gauche na biso eza place terrasse bar ya mama colonel Izalaki. Yana gauche na biso croisement tonde avenue Kundelungu yango yo. O tobenga ka direction mama colonel. Bokota, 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 bo s'abonner, bo partager, bo liker. Tonde avenue à Bablé Zeboula. Bokota, bokota, bokota. Bo s'abonner, bo partager, bo liker. Tozo avancer sur tonde, tonde ya mwana. Mosali na nzambe tango zwaki mbila, osalaki kosala na bazele nyonso. Kasi tango kaka elevation yeye, okomi kwegoje na nyambe si permission. Otelemelaki tribalisme lobby. Si tu jeunesse en elo, balingue kaka ki banditisme, pe ba vie a kouta tire. Bango, zambi misanga mabota.
Bokota. Awa tokomi na croisement ya tonde na couleur majakoko. Soki okeyi na gauche na biso obimiki mbondo. Tozo avancer sur tonde to lakisa bino tonde na bino botika kala. Tozo avancer sur tonde. Toujours na quartier Lingwala na commune ya Bandalungwa. Bana tonde bozawa pi. Après Tonde, Tokoti Aveni Baluba. Aveni Baluba Yangwana. Baluba na bino botika kala yango yo aveni baluba yango yo oyebilisusu ndenge komate toza sur baluba. Bokota kabali solo aveni baluba yango yo. Aveni Baluba Yangoyo
Toujours avancer sur l'avenir Balouba. Boko ta kabali solo bana Balouba. Partager lien. Benga bandeko. Kota la yomo kote. Benga bandeko. Bete la bango li solo. Les artères de Kinshasa lelo na commune ya Bandalungwa da quartier Lingwala. Quartier à Balé Makaba, quartier à Bablé Zeboula, Bokota, vous partagez, vous abonnez. Aveni kimpaka na bino botika kala ya mwana. Tokoti aveni kimpaka botola kisabino ndenge kimpaka na bino botika kala ya mwana. Toujours avancer sur l'avenir Kimpaka. Bokota, vous s'abonner, vous partager, vous liker. Au moins, le pang on a bien noté, au moins, balabala on a bien noté, comment l'habitude en commentaire. Toujours avancer petit à petit vers la fin de cette vidéo. Toko la
bisoko banko ye tozongela nzakomba retourno tous à la parole retourno retourno tous à la parole. Bandeko Balandia 3 Exa Production TV Awa Tokoti Aveni Kinsundi Eza Aveni Yaba Maître Alain Bomas Bana Kinsundi Boyebi Maître Alain Bomas Kabali Solo 3 Exa Production TV à côté na balabala ya ba maître Alain Bomas balabala Kinsundi yango yo en quartier Lingwala na commune ya Bandalungwa bokota tozo avancer lisume koma nango perfectionné makambo to boya kilobi e konoto bise ya Bana Kinsundi boza wapi? Awa toza liboso ya ba maître Alain Bomas epa na bango ya mwana. Tozo avancé sur Kinsundi. Croisement Kinsundi Kundelungu yango yo direction maman colonel Bokota Toyaki toko tape aveni bayaka potolo kisabino biro ya quartier lingwala ya mwana ndembo koko mwana ngo yango eza na croisement ya ki kundelungu na aveni bayaka ya mwana Bana bayaka boza wapi kabali solo na moni lipangu na biso na moni aveni na biso na 3 Exa Production TV Bokota
Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Dans la vie, ce bateau, ton boïko, ton sangambe. Dans la vie, ce bateau, ma soumou. Bon s'abonner, bon partager, bon liker. Aveni bayaka yango yo. Bayaka na bino botika kala. Et enfin, Tosuki si na aveni kasi. Tokoti kula madiakoko toke nikola kisebino aveni kasi na bino botika kala. Oyebili susu ndenge komate. Tokoti kasi, kasi yango wana. Tozo avanse sur kasi. Bana kasi bozawa pi. Kabali solo. Pesa sango na moninga kasi na bino botika kala yango wana. Bozalaki ebele ya kolanda les artères de Kinshasa ya mokolo lelo. Soki yeso zongi te tokutani mbala sima. Tolobi commune ya Bandalungwa eza na 8 quartier. Tosi tosalele bino quartier Lumumba lelo tozalaki na quartier Lingwala. Etikali 6 quartier. Merci et au prochain numéro. Listen, me come on and go perfectionner.